Bana somme ekolo tokutani lisusu na pokwa lelo bomo mesano pona kopesa bino basango bwe longo bani na lokota lingala awa netando mondi ko television bozali baika kolanda biso mbote na bino bonso pe boye bolamu na linaka ya basango na biso ya mokolo mwalelo tokofungola mokapo ya linaka ya basango na biso ya mokolo mwalelo pona kolobela botamboli ya bayimboka pona kotelemela penza mba bozangi bokengi pe ba mbilinga mbilinga bobo mami ya bayimboka. Mboka omonele ekolo Congo démocratique ekolo Rwanda nde penza ezali kofundama kozala na sima ya bato ya yauli ya ba M23 bayeba kosalisaka bayikiiki ntango iso pe kotangisaka makila ya bakongomani na yango bayimboka okati ekolo Congo démocratique bazali penza kotelemela makambo maye pe bazali kobeta sete na ntina ete bapaya bayebonso bazali kobatama sima bato ya yauli ba M23 bakoka bon kotika mabele ya ekolo Congo démocratique. Katiki Michel Ramazani pona mulai ya sango. Pizoli mpe milelo e silibongo koleka ndelo awa na kati ya ekolo na biso Congo demokratiki. Mingi mpenza kuna na bituka ya monyela ekolo na biso bipai wapi bana mboka bazali kokufaka mokolo nsima na mokolo. Talantina na mokili mobimba bipai biso bana Congo demokratiki bazwami basilibongo kotele mampe kotambola bisika biso mpona kotele mela bobo miboye bosili koleka ndelo na kati ya moko moko ya bitu. Tuka ya monyela ekolo na biso, pe yango esili kozangi sabana ekolo mobimba nkimia. Nandakisa mokolo moleki ya mposo na ntongo, bana mboka ya ngumba mokonzi kisasa, mingi mpenza masanga ya bite ilu alikolo, babengi association des universités de Kinshasa na Lompoto, batambola kina banzela, basembi bilamba, pona kotele mela bobo miboye bozali kokoba se kokoba, kuna na monyela ekolo na biso, mpeli susu mokolo moleki, kuna na etuka ya Nord Kivu mingi mpenza na teritwari ya Sake bipai wapi bana mboka bango mpe batambolaki kaka mpona koluka kotelemela bobomi yango mpe lisusu na bakongomani baye bazwami libanda ya mboka mokolo moleki mingi mpenza na ekolo France na engumba Paris bango mpe batambolaki na babalabala mpona koluba te mpasi mpe milelo esili koleka na kati ya ekolo na biso Congo demokratiki. Na yango tosangi mpenza obe na mokili mobimba masanga manso ya bikolo ya mokili batala mpasi yeye bakanga minoko te mpamba te mpizoli ezali kokoba wana ekolo na biso pe lisusu mingi mpenza na bakambi ya ekolo na biso bayeba mpenza kotia bameko oyo esengeli lisusu mpona koluka kopesa nsuka na mpasi yeye ezali kokoba se kokoba awa na kati ya ekolo na biso Congo demokratiki milelo esi eleki mpe tozali koluka nkimia. Ongambo na ye moto ya mbo ya lotomo etali mambe ya mondelo mboka mwana mboka Peter Kazadi ya biangi penza bayi kongomani bonso na bokebi mingi penza bayi bazali kotambola na ntina ya kotelemela bayi kiki na monyele ekolo Congo demokratiki ya sengi penza ete botambolie kokaka bongo kosalema na alima pe ya mbo na manso ya mbo kobima na babalabala kosenga penza tope kopesa sango na bakambi ya mboka pe ya pekisi penza bayi kiki mayi mazali kosalema onte ya bandako ya botalisi ya bikolo ya bapaya to kaye kaka ne lobeli ya Michel Ramazani. Na nsima ya bayimboka kotambola mpona kotelemela bobo miboye bosili kozangisa ekolo mobimba nkimia mingi mpenza awa na engumba mokonzi kisasa na ntongo ya lelo bipai wapi bayimboka basilaki bongo kobima na nzela na komini ya Gombe mingi mpenza na bisika bandako ya bitaliseli ya bamboka bapaya babengi bambasadi na Lompoto mpona kotelemela bobomi yango. Na nsima na yango ntoma atali mambi ya bandelo akati ya mboka mwana mboka Peter Kazadi ya sila kibongo kozwa maloba mpona koloba ete bango basengela kibatambola kasi na botosi bandulumpe mibeko ya ekolo Congo demokratiki. Fait constater que mpona ntina ya bambeba ye salamaki awa na ntongo ya lelo na engumba mokonzi kisasa bipai wapi tosila kibongo komona bayimboka nzike kokende na moko moko ya bandako ya bitaliselo ya libanda ya mboka oyo ezwami awa na ekolo na biso Congo demokratiki ebabengi bambasadi mpona kosala mobulu na yango biso totalisi ete mbula matari ya ekolo Congo demokratiki ekoki soko mokete kondima bana ekolo Congo bayeba kosala bambeba ya
mabe na kati ya bambasadi ya bambo kalibanda na kuzanga kako tosaka bamibeko o ya mokili mobimba. Na yango tozali penza kososo la malamu ete bana mboka bazali ngonga mosusu na nkanda mpona o ezali kosala makuta na monyele ekolo na biso. Kasi ata kobako tambola epekisa mpona bangote kasi sengeli kotu na penza loto motope ndingisa ya bayi gouvernement mpona kosala yango mpamba te bayi gouvernement de bakoye bampengo nga mosusu kopesa bango bato baye bako kengela bango. Toyebi ete monguna azali na nsuka tompe na monyele ya ekolo na biso esengeli tosanga na biso banso moto moko mpona kobinga na monguna kasi na kotosaka bandulu mpe na mibeko ya mokili mobimba. Toko bana basango na biso kakao mambi matali butamboli sasa ipito lobela e yanda kwa mosala mandiko holding e salimaki mokolo ya poso na ntina bongo ya kokembisa penza boyokani kati ya basali peli susu bokaboli ntombela ya mobu ya sika tomolanda. Ezalaka motuye mingi pe esengo mpona bandeko kobika elongo kati na bomoko yango ezali pe lisusu moko kati na bezibeli eyememaka tombwa pe elonga na ntina ya kokembisa boyokani bondeko kati na bango bonso kozwa pe ngonga ya kopema wana nsima ya kozwa penza ntango molai kati na misala ya lolenge na lolenge pe ya kopesa sango na nzela etando ike pe na nzela ya lokole ya mondele mokolo na mokolo wuto mobulu leki ndako ya mosa la mondiko holding et lengela ki bokutani ya basali bonso mokolo ya poso ba ya mondiko television mondiko cre mondiko fritz pe mondiko consulting bonso lokola moto moko pona botamboli ya bokolongono ya nzoto to pe marche de santé pe ya bokaboli tombela ya mobu ba bengi na li français échange de vœux ngonga ya mwambe na ndambu ezalaki ngonga ya bokutani na bango bonso na kitambo magasin kolongo na bango ne esika na bango ya bokutani ni batambola ki bonso penza bantaka ya bakilometele makolo kino kokoma na komini ya Ngaliema na Binza Pigeon na balabala poto galo na ndako ya bango ya mosala esuka kikaka wana te na bokomi na bango na ndako ya bango ya mosala milulu ekobaki na bokaboli eloko ya komela ya kolia pe bopesa ni makabo kati na bango to pe tombela ya mobu. Ebandaki na ngonga ya libwa milulu ya botamboli pe ya bokaboli tombela ya mobu ya bayi mandiko holding ekobaki malamu pe silaki na ngonga ya 15 na esengo na mitema ya bato bonso. Sango esusu tokolobela pe likama ya mobembo ya nzela mai esalemaki lobi loleki epesi penza mpasi mingi pe bololo na motema bayimboka nzike elongo na biloko na bango bazindaki na ebale ya Congo wana na kolongwa na bango ne ngumba mokonzi Kinshasa mpona kokende na kwa mutu tomolanda. Ekolo Congo demokratiki etangisi lisusu pinzoli mpona likama ya bombembo ya nzela ya mai. Bwato moko eyelongwaki na engumba Kinshasa mpona kokende na kwa mutu ezindaki na ebale ya Congo mokolo ya lomingo ya lobi loleki esali penza mpasi pe bololo na mitema pamba te motango ya bayimboka nzike elongo na biloko na bango ya lolenge na lolenge bazindaki na kati ya mai lokola maseki na moyi makasi na sango eyepesami na eteni lina ntina ya likama liye ezali mingi penza mpo monkumbi ya bwato mei ayebaki penza nzela malamu te pe atondisaki biloko meke na kati ya bwatu pe lisusu ekumbelo na ye ezalaki alombango mingi koleka esali penza pasi bato bazali kokufa na moyi makasi pe na miso ya bato kasi makoki ya kopesa bango lisungi ezalaki penza te tika ete milimo ya bayimboka bayebasili kowana likama liye epe mapenza na kimia. Mikolo mileki ndako ya mosala ya boyangeli ya mambi matali banzela ya mai pe bibale etalisaki na molai botondi ya ebale ya Congo pe mbula matari ekolo Congo demokratiki elengelaki penza bameko ya kotia na misala mpona bobatela mipe bosungi ya baye bazwamaki na likama kowuta na botondisami ya mai ebale na yango esengeli pe penza na lotomo eyetali mambi ya bokumbi na kati ekolo Congo pe na ndako ya misala ya mobembo ya banzela ya mai
Pae bako landela ka mingi penza mambi monso boye longo bani kosala ka bonongi mpona kokima makama ya makasi boye. Esengeli pe na bayimbo ka banso yambo ya kosala mobembo esengeli nanu kotala malamu malamu boto nini esengeli kobembuka na yango mpo liwa ya mbalakata boye ezali penza pasi makasi pe lisusu ezali libulu monene na kati ya mabota. Bomoi ezali obe moko esengeli komibatela ya mbonzambe abatela yo. Tokota sikawa na mokapo etali masano boeli keni Afrika ekanga kibizibeli nango uto mokolo ya lobi loleki kasi yamba loyo bondongwa niliye emike senisi penza na makambo nzike maimasalemi pona mbala ya liboso David Yembi abeti CTP atunduli na tina na yango tomolanda. Ekolo Côte d'Ivoire et Outibongo koyamba lisano ya boweli nkeni ya Afrika pona mbana yango ya tukumisa tona mine yo yango esile kibongo kokanga bizibeli na yango mokolo ya lobi loleki na elonga ya mboka Moyambi. Mbala ya liboso Moyambi ayamba mimbombo tope ba penalty motoba na boweli nkeni ya Afrika. Moyambi yango ya ekolo ya Afrika ya Ngele na kombo ya Ronwen Williams. Kasipona ekolo Guinée Equatorial ezali mbala ya liboso bango basi ya bongo kobima bato ya liboso na eteni babengi face de groupe. Kasi pona ekolo Mali ezali pe mbala ya liboso pona bango balongola manambo koyo yambi masano ya kan na yango pona ekolo na biso Congo tozali mboka ya liboso oyo ekei makale kale tope ebeti bongo tobengaka match nil mbala mitano mobimba na lisano moko ya kan. Kasi tosima pe toyeba ete na mobimba ya boweli nkeni liye na basani oyo babimboli ezali bongo na moti mingete emilonswe ya ekolo Guinée Equatorial ya asili bongo kotia mingete mitano mobimba koleka babeti ndembo nyonso. Moyambi ya Afrika ya Ngele na kombo ya Ronwen Williams ya asili bongo kobima moyambi oyo abimboli na lolenge ne ya kosala mosala mingi penza na oyo etali mimbombo tope ba penalty oya yambi. Kasi pona babeti ndembo ya bilenge ezali bongo na mobeti ndembo na kombo ya Simon Adingra ya ekolo Côte d'Ivoire ya asili bongo kobimbola pe komike senisa na ntina ya kobi. Sangwe susu kakao mambi matali masano banko ye kolo Congo bazungi ngumba mukunzi Kinshasa simana bango kozwa esika penza ya mine ina boweli nkeni Afrika baimboko kate kolo bazali penza na lipombo pe sengo ya koyamba bango pona misala makasi oyo bauti kosala ya bubundeli kolo na nzela ya boweli nkeni Afrika tomolanda. Steadies himself, scores! Congo! Nasima na bango kubeta masano sambo na boweli nkeni ya Afrika baleopari ekolo Congo basili bongo kuzonga na mabele ya Bangkok mokolo ya lelo ya zomi na mibale ya sanza ya mibale. Utangonga zomi na misato baimbo kandike batundaki na ekitelu ya pepo ya njili pona kuyamba babeti ndimbo yo bapesi lokumu neko na biso Congo. Chancele Mbema Mangulu na baninga na ebanso basepeli penza na boyambe mikitoko yo baimbo kabalengele kipo na bango na bangambo nyoso ya balabala baimbo kabayaki meke penza pona kupesa lipombo oyo bana mbo kabapesa kibango kuzongisela bango na ndenge penza ya kitoko mingi na kubeta milolo pe banzembo yesengo. Na yango ba leopar ekolo Congo bazali kusepela sika wa elongwa na bango na bana mboka na itandu ya ndimbo ya martir. Atako mingi kati na baimboka bazali nino na bololo na motema mpo na bolongola mia ba leopar ekolo Congo liboso ya banzoko ekolo Côte d'Ivoire pe mingi penza bozangi esika ya misato oyo ekolo. Ezalaki wana basango tolengelaki pona bino mokolo mwalelo soki Kristo azongi te ngana bino tokokutana lisusu mbala ya sima totondi bino botondi pona bolandi tokutani na bino mikolo mizali koya botikala malamu onte ya mabota na bino mbote.